Bana Congo, bana RDC, nakanisi boyebi bien ke toza na événement monene na Europe, double arena ya Ferre Gola. Bana balanda toujours lokola vie na bango eza bien, toujours mpona intérêt ya culture ya mboka. Il faut to défendre cause. Oyebi très bien, bapaya babotolaka biso médaille, mais ce qu'il faut to récupérer médaille wana, il faut ezonga na mokolo na biso bacongolais. Yango Ferre Gola, concert oza nango, zala apte défendre culture congolaise. Oza mobali, ndenge ose double wa balingaka nde bongo. Mais yebaka eloko moko, bacollègue na oyo ya clan, nalingi badivision wana ti bozala boye, po mopepe oyo ozoya eza makasi. Moro te mingi bakozwa, bakokwea na mabele. Tout se paye ici-bas. Oyo nyonso ayebi ka touche na gauche, à droite, na molili, Nzambe akovisite ye. Eza deux fois ti. Yango, tous les fanatiques ya clan Wenge, rendez-vous na bino samedi, dimanche, bokende koappuyer Ferre Gola. Bana clan Wenge, eza mpona intérêt ya culture congolaise, eza mpona intérêt ya culture ya mboka. Faut to défendre culture, faut to récupérer médaille wana, faut eza na se ya makolo. Après bakomona baévénement de nga nalobi mpona événement te, naotanga mopepe eleka. Bino boyebi, toyebi te soki triple Nzambe moko ayebi po yebi interrogation.